Congo démocratique qui balandi magazine d'actualité RDC sur Basango Mbote na bino no sobozili bako kolanda biso mokolo ya lelo ezali numéro spécial na pona bana ya Grand Bandundu mokolo ya lelo ezala kibongo mobange na réunion oyo communauté ya Grand Bandundu ya IDPS basala kibongo pona kosangisa ba ministre na bango premier osolola pona problème etali contre na bango ezali province la plus pauvre dans la province Union sur RDC. Loko la province ya Mai-Ndombe, province ya Kwango, awa tomondi bongo présence ya ministre Moko, présence ya ministre Rose Boyata. Elongo asila kibongo kolobela makambu nyonso etali social ya bana ya RDC, surtout pe ya contre na ye, province ya Mai-Ndombe, province ya Kwilu, province ya Kwango. Bande konanga bolingo bino obokola na émission oyo tikana yebisa bino ete na province lokola ya Mai-Ndombe richesse oyo na province wana depuis Nzambe a créé province ya Mai-Ndombe batikala nanu ko exploiter ngote. Mai-Ndombe na bomona ka mbonge oyo yaka makasi wana ezalaka nini ezande pétrole. Pétrole ezali na C, essence ezali na C, essence ezali na C, kérosène ezali na C. Babiloko ebele ya ko exploiter toza même na ba ressources mususu depuis Nzambe akela yango ba exploiter on a bien ba découvrir on a kasi za na province ya Mai-Ndombe. Pourquoi province ya Mai-Ndombe est pauvre? Parce que ezani na télévision ya malamu o ba roloba chaîne provinciale ezali ko couvrir province mobimba bazali même pas nanda kumoko ya étage ro ata na 2 étages ezate na province mobimba. Courant ezalakate, régie des eaux ezalakate, province ezali par terre. Nous avons chef de l'État ezali ko lutter contre la pauvreté. Nango tomoni ministre Yemoko alobi esengeli a travailler pour na lutter contre la pauvreté ou ezali ko déranger bongo ba province na biso to sepeli na discours ya ministre magazine d'actualité RDC basango lobi tozali wana misu na biso likolo pour na social ya bana RDC. To accompagner ceux qui alingi parce que tous na poste ya RDC qui est liboso na mambi matali social surtout dans la province oyo totangi Kwilu, Kwango, Mai-Ndombe situation eza mobulu ya kosakana te na rolo na province ya Mai-Ndombe transport ezala te. Transport ezali te parce que olega nzela nini chaussée ezate même béton oyo fatia kotonga na ville province ya Kinshasa na province mususu na Mai-Ndombe ezate na Kwango ezate mukie na province ya nani ya Kwilu mena banzela mususu kia dikibeni mawa ya kosakana te bana ya Grand Bandundu bazali bongo ko expérer na pouvoir ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo oyo to komona volonté na ya lingi ete makambo kene malamu bazali bongo ko lika ete chef de l'État ko travailler bien pour ete province wana quand même elongo na pauvreté accrue oyo eza na yango bana mboka bakozanga te kozongisela eli sous confiance à ko élire eli susu pourquoi pas na 2023 azonga en tant que président de la République ezali motu notre retour na ministre affaires sociales ameka ko répondre biso soki ko répondre biso na bino sobolanda ki magazine d'actualité RDC wa basango to tiki bino meka Holanda lolenge nini manifestation elekaki ya bana ya Grand Bandundu na yoki ya côté pour le bilan français tango ya kala conférence de Bebaki pour bazoba na français qui sont pour babeti maboko qui sont contre babeti maboko mais ba comprendre le comme côté ngai na uti na matadi na président république président Lobinini 90% basa ila la makala courant ezalaka te na kanseka koloba yango te kasi alobi yango message na nga za ko président na secrétaire général akomisa yango ba mokonzi tozako souffrir na kata mboka oyo ngana ya lipona Grand Bandundu te na lipona république mobimba soki na lobi na ya lipona république mobimba
Parce que ngai tango président faki pouvoir nalaki assure eyali mpona kasai naya kotala boye alobi non nayebi kasai te nayebi république mobimba ngai mpe nayali mpona république mobimba tolandi makambo oyo président de fait président biso alobaki d'abord le peuple papa nakosenga na yo mokonzi ozali wana kumbela biso message oyo nazali ambassadeur ya population to ya kotala likambo ya kolia alongola biso douane mpona likambo ya saka biodi makayabu fufu tofutaka douane te biloko ekokita tokolia malamu biloko eleki chere na mokili parce que douane eleki chere badepute na biso bawelinga mosala depute mpo basala basala de funéraille e biso twa na mbongo te tokozwa mbongo wapi ya kolela bimemena bakata basala vraiment okocomprendre biso te toza kosouffrir moto akufeli moto asomela bino masanga asomela bino biloko ya kolia apia bino susu transport nini bokelei mpona kosala matanga wana tozali kosouffrir nakosenga na yo secrétaire général yebisa na président soki ebembe ekufi esuka na morgue morgue direct cimetière mpo bakulu na baleki mingi baza kosala biso mpo babebisa lokumu ya président na biso Félix eza malamu te soki omoni moninga na ndako na yo asali ndako aza koconduire malamu kamata ezaleli wana mema mpe na ndako na yo lokwana abaza vie ebimi ekomaka te na ndako ebimi morgue direct cimetière Lubumbashi ebimi ekomaka na ndako te ebimi morgue direct cimetière omoni mpe ke badepute na biso basala de funéraille ekokufa na sala de funéraille combien 3000 dollars 2000 dollars mais tozala monga kofuta basali wana te tokosuka wapi ngai moko na kokufa bomimanga mami na palais du peuple te bokolelanga na libanda ya quartier na ngai na matiti so mokundingi bomeminga na palais du peuple bino tu bokolanda ngai nasoloba awa nazala ambassadeur na bino nasali na bandi kati na année 72 jusqu'à présent naza kosala namoni te mokonzi moko oyo ayambi ngai te première fois na ngai yango oyo nakamwe un président république akanisi ebingwe abingi ngai mpe awa na ye apesaka mpe parole naloba na biso ya bato poso ya kolela esali ngai mama ministre azali wana atwa likambo oyo bosola mpe na gouverneur ebembe kufi morgue cimetière mpo bambongo tofuta na basali ezozala te babourgmestre bakomi na basali kobeta bale koluwese yango nazoloba yango awa boye bourgmestre azali wana aza koyoka ngai soki nakosi alobaki non edingwe okosi nazoloba polele bakuluna bakomi kobomba na wapi na kati ya baeglise mpona nini odinga na kote likambo oyo otouche président ya république otouche edingwe alobi yango bien otouche président ya république otouche edingwe mpo baprésident tu bakota bayebi valeur kutunaki na décision na changer nationalité nakende na mboka nini mais ntango toleli nzambe ayokeli biso il y a des vrais pasteurs et des faux pasteurs oyo basalaki losambo nzambe atindeli biso Félix aye kosunga biso alongoli ngama ya biso nasepeli makasi
na sepeli soki mpe bokozwa likambo komboka na biso elaka soki babingi bakambi kofuta impôt 2 jours makambo yango esili babosana yango lisusu oyo bobosana yango te tosimba yango biso bakongole toza kosouffrir makasi toza kolia te douane eleki cher okolotuna carton mpio de combien eleki cher mais na mboka mosusu ezali moins cher ekomi awa boye douane ezomakisa biloko cher moye tolia malamu eza te komonanga mpona monene oyo boye te monene ezali ya makofi makofi nga nazwaka yango ezokumisa na monene toza kosouffrir pepe congolais aza kosouffrir eloko biso totalaka nini likambo ya libumu soki tozolia malamu tokopesa yo poste fana na ngula na ngula kutu nga nalobaki mikolo topesi président 5 ans eza moke po abokisa mboka oyo ekoki te mais naza kosenga so na nzambe oyo apesaki biso président aya abakisa leta 20 ans oyo basali 30 ans tomoni ta likambo moko te bayibi biso tozofanda nzala bana bazotanga te moto lokola ngai elingwe natanga te mpo nini papa ayalaki na mbongo akosana kelasi te mais sikoyo soki bana na ngai sikoyo bakomi kotanga nakosi bango klasi te na lindoki mingi bayebiki edingwe ta mosusu satan obolukaka ta mosusu elaka ngai oyo nzambe akendaki na mokili nazoyeba verité po totambolaka na mokili awa boye soki omoni moto awuti na église amoni edingwe asimisele kanga bana edingwe aza koya mais or devise yango elaka nini au nom de Jésus sans effet na bala yesu mais ya biso na mboka biso yali nini paix justice travail bata nzambe mpe bakomi suu na devise na bango na bala yesu au nom de Jésus sans effet oyo yesu ayaki mpona bato lokola biso baedingwe te kopambola biso ozokima edingwe osele motema ndenge nini naloba mingi te papa président avanda mbula na mbula tokotana na makambo ya église bapaster bakomi tro bazaka kulwa na wapi bapaster pokuma paster pokuma évangéliste il faut leka na campus yo leki na campus te balakokoka wana molinga na yo osalisi église mpona nini kuna ofutaka impo te sikoyo te bolofutaka sao baosikompaka po besoin ya mbongo na kati ya kesa leta tofutaka mpako te kaka mpako na bino toke na zando mama aza koteka mwa matembeli na ye kamata papier futa chaque jour futa mais l'église bafutaka te pourquoi yanga d'église ekomi mingi ya lokuta na ya solo bapaster ya solo bayali esoko totali mpe miracle bapaster basalaka kako edingo basala likolari soki nakosi boyo bayango mokonzi na félicité président biso makasi ndenge akoti ndenge bozali wana totala likambo akoyuna ezomema so moto akufi okakaka nino bakangi ye nautaki matanga okendeki ya famille na yo bakomi kosala réunion na baéglise mpo basalue président na biso mais soki nga na zwi yo edingwe nali sur nga na kolofana na prison yo oza na cimetière mpo nzoto na ngai ekomi sikoyo so okati makila ebimi awa yango ekomi Félix Tshisekedi. Merci Bwana aya na mpe na bandundu akota Kasai babongo wapi akende bamboka nyonso baza mpe na besoin bamona président ya république ayalika mpona biso bandundu toka tofandi awa te me totombola mpe mboka mobimba likambo ya douane bete yango seke mpo bana balia malamu so tolia malamu tokobanga eloko moko lisusu te oyo ekoya eya na suki na malamu nayoki kulutu edingo ya lobi
baka na français ye ayokaka makambo wana te malamu toloba lingala. Lelo le président Félix Tshisekedi auti kozwa pouvoir. Et c'est qu'elle n'est plus surtout accompagné. Donc accompagner ndenge nini. Donc accompagner na zui volé nanga ya social. To le plus boyé. To ça ba projet belé. Il y a ça. Pour la kukate ba jeune ba tondi. Nzoto za makasi kasi basala musala ko sala te. To ko sala nini. UDPS viva. Viva. To lingi to bongisa social. Total à centre de Kosala pour récupérer les jeunes nabiso na balabala. Oyo babengi kuluna, oyo babengi les enfants de la rue. Oyo baza kobenga bandeko baza ba handicapé. Tokomi komona soko zotambo na boulevard samedi ba aveugle ba tondi baza koluka kosenga. Pona nini ezate place à kotia bango ezate bazana pasi bazoluka ba tozo mona gazin samedi okomona bandeko na biso ba handicapé baza kotambola kosenga pour nini politique sociale ya malamu pendant 18 ans ezalaki te tolingi na confiance au président Félix Tshisekedi apesi biso ensemble avec toute la population, ministère et sala likambo moko pour la kosuka ayo oyo bazana kati ya mikakatano wana. Toza na kati ya Kinshasa ndenge nini bazozanga mami. Tozo talango na grand banque de Nabiso ndenge nini mai ezalite. Ndenge nini courant ezalité ba mama bazolongwa na kati ya mboka kokende de kilomètres pona kotoka mai po ya kusala musala na ndako ezali pasi ezali banzela toza koluka ndenge nini tokoyi komema solution na kati ya bamboka na biso ekozala kaka na grand bandundu te ekozala na RDC mobimba parce que social ya RDC ezali malade. Tolingi to accompagner président Félix Tshisekedi. Biso UDPS, biso Grand Bandundu, to tambola na ye pona ko soutenir ye. Bitumba ezali, mais le kola ye azubo konti alingi changement to ko accompagner ye pour des mandats o ya 5 ans tout le monde a des changements et continue na kati ya Congo. To uti ko vanda 18 ans ya passé. Kasi cette fois-ci, Toligide, Félix Tshisekedi, Oyo apprenant un changement, Oyo puisque UDPS a changement et Kokisama. Peuple congolais a Kokakundia. Nayoki awa de Komoso soit le bilikamo ya douane za likolo, ya solo ministère ya économie et kotala, ndeni bakoyo kosala pour un changement ikota. Kasi biso moko, tango tozoli kwa kolakisa moninga mosabi, yebaka te misato peso tuna yo otambola kandenge nini esika ozana musala oyibaka te oza ko empêcher baninga pe ba développer te ezali na biso te kosala te changement ekoya président Félix Tshisekedi alakisi biso bilemo na 100 jours po aloba te na mandat na ngai bilembo yango na kosala plus bokomona nazana maloba mingi ya koloba te nasengi na biso banso bandeko ya Grand Bandundu tosimbana loboko na loboko na ba province na biso ya Kwango ya Kwilu ya Mai Ndombe richesse ezali ebele na se ya mabele kasi tozobika kuna pauvre. Mbala le président Félix azui bokonzi dans quelle mesure à côté programme d'application ministère na ministère pour des misala et salema ce qui minéraux zali na Grand Bandundu ba ko exploiter yango pour des populations et ko swapper moins richesse pe moins nzela ya kopika tozana Mai Ndombe et pétrole ezali kuna ebele
politique va tient en place pour exploiter pétrole wana pour de temps va exploiter yango et cause na ba paramètres belé o ekoya tourisme et kotombwama kuna ba étranger pour les pour na investir peut-être au monde makambo ndenge na ndenge ekotombwama na kati ya Grand Bandundu na sengi na biso tozala kaka vigilant to soutenir président Félix Tshisekedi na mandat na EP na programme na ya éradication de la pauvreté les documents que Grand Bandundu etongwami et comme peut concurrencer la province misusu ya mboka na biso. Merci à vous tous. Je suis très content. J'ai été invité par le leader de Grand Bandundu, qui a été élevé au rang de leader du Congo, Grand Bandundu, c'est-à-dire les 3 provinces de l'ex-Bandundu. Mon frère François Kibois m'a invité. Je suis très content du message que j'ai suivi à travers toutes les interventions. Ils sont derrière le chef de l'État, ils soutiennent ses actions. Ils ont même demandé que nous puissions informer au chef de l'État que le Grand Bandundu l'attend. Il doit descendre là-bas puisqu'il est le président de toute la République démocratique du Congo. Et ils ont sollicité notre concours afin que ce message arrive rapidement auprès du chef de l'État pour qu'il puisse accéder à leurs revendications. Je suis également content de l'appel à l'unité de tout le Grand Bandundu, surtout l'UDPS qui n'est pas n'importe quel parti, c'est le bulldozer, donc un esprit qui, des fois, il y a eu de défaillance. Maintenant, le leader de Grand Bandundu appelle à l'unité, à sursaut d'orgueil, afin que nous puissions redynamiser les activités de notre parti politique pour les échéances prochaines. Pour la réunion au Grand Bandundu, c'est d'abord Eloko Kopesa merci, na excellence ministre Oyaye et Affaires sociales, Ayoki Namatoi Naemoko a conscientisé le peuple, non seulement il y a Grand Bandundu, mais aussi il y a Congo Mobimba, pour d'abord ce chef de l'État a sali par Naye. Bisope, il faut aussi la parole ya biso ndenge mokonzi mboko asengeli yango changement wani faut bandana na biso bongo mokonzi mboka akoya ko bakisa en plus. C'était très bien, merci. Eko keneti na suka to bandi ezali alpha pe omega ezali anamon anaval to continuer na likambo wana. Non, bobito boza kotanga comme échec pona nini échec ezako uta wapi? Échec ezako uta na corruption. Échec ezako uta na mauvaise volonté na kindoki. Hein? Échec ezako uta na wana. Koloba pe na koloba kaka. Na lobi awa tout à l'heure le peuple d'abord pour na yo ezali nini? Ezali kolia, ezali kelasi, ezali transport. Ezali misala, ezali mai, courant. Lobi présence là qui n'a pas Congo, a qui tourisme était, a qui n'est pas na makambo etali courant pour na nini pour 80% ya population bazali ko sala la bobé na makala alors que tozali na mboka et quoi ko sala mabongo te.